Désormais, bozanga te na émission na biso ya sika. Eza bongo ngai moko, la reine Nzinga, na Photoflo de Berlin. A cœur ouvert. Coração Aberta. Eza bongo émission na biso ya kitoko, eza bongo émission na biso ekosepesa bino. Kuna tozoloba nyonso, toyobela kaka mpona bafamille, donc nyonso kaka ezolobama kuna mpona kaka kotia ba un plus na bandako na biso. Bozanga te chaque dimanche, désormais, la reine Nzinga et Photoflor Vision bazali mpona bino na émission kitoko A cœur ouvert. Coração Aberta. Chaque dimanche tokolobelaka bafamille mpona kobongisa mabota na biso. Merci. Bozanga te. Merci, merci.